Bouya, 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 bouya. Bijou Casse TV. Ezali esika oyo wapi. Yoko sepela. Soki yo s'abonner. Salaboui, tala. Salaboui. Lisapi oyo la kisela kabatu. Kota na kati. Ya Bijou Casse TV. Tala. Esika wana bakomi s'abonner. Dobika yango. Dobika. Dobika. Okoti, tala, esika oyo wana lisusu, ngonga, ebimi, Dobika, yokota, tala, akoti, lokola mobikisi, bilengi yangeli, ah, Bijou Casse TV, Tata Pambola bino. Voilà, internet nyonso. Balandia Bijou Casse TV. Topi sibi nombo tebele. Kombo langa isa Bijou, kombo ya site. Topi YouTube na biso ezali Bijou Casse TV. To s'abonner, to subscribe, to bo santé ko partager, pe ko share, ko like. Donc avant la côte en solo nanga, bote nanga nan premièrement pardon. Balobi et paille, première dame, maman Zizine et papa Jacques. Sans oublier Balobi papa Remézé, il y a battu maman Yolanda, madame, ancienne diamantifère. To côté Londres, tout le monde est déjà Balobi, maman Brigitte Nabiso, maman Brigitte. Il y a battu papa Marcel, Balobi maman Santa, Oumela, Bambote Nayo, il y a Ebele, sans oublier, il y a bientôt Kinkofi, il y a battu maman Nicole, maman sociale. Voilà, Bambote Ebele. To s'abonner, to subscribe, to bo santé ko partager, pe ko like, pe ko share et ko sala biso bien makasi penza. Bande konanga la fa passé na betaki lisolo ya mama na biso to pe ya na biso. Oya ute ko bengisa leki na ye na Kinshasa mwana ya mama kulutu po ya poto ba vanda e pasta la vie na ye. Bande konanga ko kamwa na betaki lisolo wana eza kaka na Bijou Casse TV so koti kaka wana omona émission wana mobimba olandi ndenge nini émission ebandaki place ni to sukaki na ndenge nini to komi kokende bande kona ngai na moni lisusu balobi to koti déjà na mons na moni ya Delar balobi ya Delar mokonzi ya mons bas driver bambote belé lo sako yaya sans oublier balobi papa Freddy Engwa partir au sol Bambote belé par Freddy, il y a battu maman Nelly, il y a mamie Zeka, bambote belé yaya, il y a Cécile, il y a docteur Boulanketi, sans oublier Balobi Ballon d'Or, Cécile Senga Ballon d'Or, il y a eu Ngwana Evelyne Angadi. Bande konanga li solo o ba maman nanga, maman abiso, tope ya la biso, abengi alobi maman Bijou, souksa li solo wana. Toke na li solo wana ndenge ni bande konanga. Leki oyo mwana ya mama kulutu oyo mama na biso ya na biso abengisaki na poto tolandaki lisolo ka ndenge na uti koloba lisusu koya ya jeune fille wana yaki poto bandeko nanga mama kulutu apesa ye kisi jeune fille ya na kisi soi-disant mama kulutu ndenge ayebisaki mwana na ye ke poudre oyo nga nazopesa yo ezali juste po ebatela libala ya na yo libala ya na yo ekufa te mibali baza mobulu yo moni ya na yo azosunga famille donc libala wana penza il faut ezalaka bazala bomoko yango zwa poudre oyo ya na yo ifa mona yango te soki alambi biloko ya mobali na ye yo zwi kaka poudre wana otia yango na kati ya biloko mobali azolia ekozala na effet nango ezali juste kaka po ebatela libala ya na yo bandeko nanga esalinga nzoto malili ya des fois ezana bandeko ba mama ebele baza pe ba victime ya babiloko ya boye abengisa leki na ye mwana mama kulutu aya poto aye kobeta ye mosinzo na kati ya ndako ya libala ba mama to fongola misu botala nani ti lisolo oyo mwana ya mama leki aya poto abengisi ndeko na ye te aye kokanisa kobenga mwana ya mama kulutu po aya na poto mama Zizina bandeko nanga mwana ya mama kulutu aya na kisi yaya yebaka te
dona ndenge ya longoli mwana mama kulutu na Kinshasa aye par France asali makambo nyonso po ya kokotia na Angleterre mwana azalaka na kisi na ye ndenge mama na ye apesa ye soin disant il faut tielaka mobali ya yano na biloko po ebatela libala ya yana yo libala ebeba te bandeko nanga mwana ya ndeko mwasa ya na poto aboya pe koyebisa ya na ye tellement eza secret oyo basololi déjà na mama na ye apesi mama confiance ye pe akanisi ke eza nango pe kisi normal ndenge mama alobi nzokande ezalaki kisi mama pesi ye po ya kodétruire libala ya ndeko na ye botala bisika tokendeki motema mabe na bafamille oyo tozouta bandeko na ngai mama Fifi mangai botala place tozokende mama Brigitte ya papa Marcel mama Santa bandeko na nga tokende wapi tozokende wapi bandeko na nga mabe nini yaya asalaki mabe nini yaya asalaki bandeko na nga koya jeune fille aya poto tobetaki lisolo na premier épisode mobali ya yaya na ye akoma ikobima na jeune fille yaya yebaka te tindenga ataki jeune fille wana zemi na kati ya ndako ya mariage yaya atikala ekoyeba te na nsima ka ndenge ezalaki 99 eza ya yo un jour ya mokolo place ndeko mwasi ayaki nde kocomprendre ntango ayaki kocomprendre atunileki effective leki andimaki alobaki oui zemi eza ya mobali na yo parce que yaya abotaka te bandeko na nga nayebi te tokoloba nini kobota te eza lisumu me na kobota na ye te wana quand même akanisi mwana ya mama kulutu aya lobi pe akobonga pe asunga pe ya ye pe bandeko na mama na ye liboko moko tozala ta mibale bandeko na nga botalaki motema mabe place ememaka mama kulutu aza nango na motema mwana mama leki ayebi te mwana mama leki atalika bolingo wana nabengisa mwana mama kulutu apo tozala mibale me mama kulutu azopesa mwana bakisi po aya nango na poto abanda kotiela mobali ya yaya na ye na kati ya bilei oyo azolia bandeko nanga toke wapi tozokende wapi bamama bapapa mwana wana azwa zemi yaya aboya mwana avanda na ndako te mwana bima akenda na ye bapesa bango bandako oyo tobenga basher room bapesa bango ndako bakabolaka chambre mutu na mutu aza na chambre cuisine moko salon moko ndenge tozoloba boye namonaki bacommentaire kuta ata bacommentaire te ndenge bobengaki ngai yango naloba na bi ya des fois kobenga eza mabe te koparticiper oui bien sûr nayokaki bato babengaki naza na grande sœur na ngai ya Cécile ya docteur Abulanketa abengaki mama Mimi abengaki bato ebele ya mami na nga Nzeka babengaki vraiment bato penza babengaki nga balobi mwana mwasi wana boma libala te azalaka na kati ya ndako ya libala na ye mwana na soka boti a récupérer mwana po azwa mwana bavanda na mwana na po mwana na za makila na ye makila ya mobali na ye bandeko nanga mokili vraiment eza na mawa te ndeko mwasi abima akenda bapesa eka ndako ndenge nazoloba mama aboyaki mpe kobenga na mobali batikala ye na mobali ne bazofanda lokola libala ezalaki nango ya kisi mwana yaki na bakisi na ye biso nyonso toyebi deja libala ya kisi ata bosali ndenge ni kisi na moma na deja tango ezopela ezala susu te ke o mwa moto moko tokoboma yango to mwa moto moko boye kosala no kisi deja tango epelaka kaka makasi ka na bapriere mabolongo ezika yo shwa eza te lokola nzambe ayoka libondeli shwa eza te mabolongo ezika yo kaka parce que shwa penza eza te bandeko nanga mobala tikala ye na ndako diku papa ye moko alobi nga na kovanda te ifuna landa mwana mwasi wana kotaki ye na zemi na nga akovanda ye moko te futo bokola zemi wana nanga moko libala ya kisi botala kisi ndenge esalaka me tozobosana ke kisi suka epola kaka kisi suka epola kaka bandeko nanga
oko sala na yo oui bien sûr nazwa libala na nga na kisi na botola ye libala penza oko rene 10 ans kuta ezala ebele 2 ans une année tomona pe ya ba mois kaka kisi poli bato bapanzani ezala nango pe kaka nde toloba makasi ka na prière makasi kaka na prière bandeko nanga papa alobi non il faut nalanda mwana mwasi tobokola zemi wana ndenge ezokola nzoka nde mama kuluta koma kosola na mobali mwana na ye ayebaka te mama kulutu très moko ya kosakana te bamama nanga bien sûr nayebi ke tozala mitema mawe etonda biso omoni ki motema mawa bisika ezomema biso nayebi bata mitema ma vraiment bazali ya bibi longa motema ma moko akosakana te mama Nicole ya papa Guy Roger motema ya mawa ya kosakana te bandeko nanga toke wapi okotala bweke te ndeko mwasi azosouffrir mwana ya mama leki mwana ya papa kulutu mwana ya noko tikana ede me na nsima aide wana bandeko nanga aye kobebisela yo mariage na yo aye kobebisela makambo ebele tozoyeba makambo ezotala ezocircule na bareseau sociaux ntongo midi mpoka tozomona yango eza kutu likambo okamwa te mama ameka eka koyebisa mobali tovanda tika mwana wana vanda makambo asalinga na sepe nango te papa alobi te ngai fukana kende nakende kobokola tobokola zemi wana nanga moko na mwana mwasi wana ifu tozala kaka mama osala ni bandeko nanga mama azana na bapota na motema ezozoka motema etanga makila azana na ba blessure de guerre papa lingi koyoka te bon effectivement mama alobaki likambo eza te lokola na bota ya te naza pe na choix te tovandi no bata onos no tikala kozwa zemi te kende bobokola zemi na bino papa bimandako akenda sans mama abenga na ye papa akenda atika mwasi na ye ya ndako oyo babalani ti leki wana babengisa leki yaya telema toyebi mbonga poto bapapa nanga bamama nanga kolamuka ntongo eza facilité bapongi ba 4 heures ba 5 heures ka ba heure wana bapongi penza ezala penza ya bien moto se sacrifier vie na ye po akende koluka abima aluka po aya nango lobi na luka na bengisa ndeko nanga lobi na luka na bengisa mwana nanga lobi na luka na bengisa mwana ya mama kulutu mwana ya mama leki mwana ya noko mwana ya boye me kaka lobi na mawa wana moto aye na poto aye kobeta ofimba mokolo bandeko nanga papa bimandako mama aye kobenga mama kulutu na Kinshasa alobi mama nazoyeba te mwana oyo koya poto ayaki tala ba problème ememelanga na foyer nanga na kati ya libala mama kulutu ayebisi mwana na ye nini mwana donc mwana ya mama leki na ye ke nga nayebisaki yo te ke obenga ye na poto natikala koforce yo te obenga ye na poto soko bengaki omona ye ke leki na yo me ntango aye kuna soki bakomi kobima na mobali na yo seke mobali no aza na posa ya mwana ntango yo ozobota te mobali osala nini age mpe ezokende ifo aluka mwasi mpo babota na ye soki mpe baboti wana mpe aza kaka ndeko na yo leki na yo ya famille esala nango mpe eloko te réponse mama kulutu apesa mwana ya mama leki na ye yango wana mwana mama leki aleli wana mpe azoyeba te ke mama kulutu apesa mwana na ye kisa ya nango na poto bandeko nanga oyebi vie de prière eza très important. Il y a des fois tu négliges tozela kaka likambo soki kwei bo comprendre ti tozala pesa na normal bozo mona no vie eza bien na kitala matalanga na za déjà na libala langa na gagner déjà libala non na lobango chaque fois ko lata alliance et l'obité que o gagner libala non okolata no tomona olati lelo lobi pa alliance elongwe olati lelo une semaine, une année, 2 ans, 3 ans. Tout le monde a coûté 15 ans, 10 ans, 5 ans. Alliance est long à Moussapi. Ça veut dire que là, ta alliance est garantie mon côté de Konanga. Et là, que ça la garantie, ça la vie de prière. Au cas là, ta alliance aux en la vie de prière, te diable à coco t'as pas qu'on pense à l'ibala wana. Mais tant que là, ta alliance aux en la vie de prière.
quel que soit qu'il neige qu'il plaire nzamba za na kati akobundelo kozalaka molongi bandeko na ngai wana nyonso yaya azoyeba te ke leki aya na kisi abande kotiela mobali na ye na bilei azoyeba te yango bamama tozala pere moko mobali aza ya yo ndako eza ya yo soit oza na leki no na kati ya ndako soit oza na mwana mama kulutu na kati ya ndako bandeko na nga totika pe te balese pase mosusu yaya servir bokilo te servir semeki na yo yaya lambela semeki na yo te kende kotikela na ute musala na lembi bere wana toza na ngwe bele biso ba mama poto même na Afrique na biso wana yoka yanga na uti musala na lembi salela semeki no biloko alia tant osala semeki biloko po alia est-ce que tozeba nini ezoleka na cuisine to tozeba nini ezosalama lokola biso pe basa poto to lingi ka neti mibali tozo sala penza neti mibali penza eza mabete kosala nini musala Bible ezoloba na biso mwasa mayele oya batela ndako na ye yaya ko batela ndako eza kaka teke ifufuna sala kama kasi nakenda ka musala tout le temps poso nazo kende mobile nanga azomona boya azoyoka kaka bien te sala musala na limite mais ozo sala ozo veiller na kati ndako po libale eza bongo o to kota déjà ezala déjà do nzele eza mulai eza vraiment tellement mulai bande konanga ba laisser aller mususu biso mo tozo tika yango yaya sala kuna te sala kuna mibali kane toloba ebele mibali bazala na bango bana mike batonda te ebele mibali ata za papa na lobango na ba vidéo na nga même na YouTube même na Facebook na bi mobali lelo tango tobota ka baloba ke premier bébé na eza mobali na yo deuxième bébé ezali mwana oyo boti boso comprendre ba négligent pese belé ko bengisa eza mabeti en tout cas eza na biloko ebele bato ya poto na minito ba mama ba papa ba koma desi ba koma cassé pour makambuka oya ko bengisa bande ko na poto bande ko na nga nyonso wana yaya ayebaka te ke leki na ye aya na kisi atela mobile na biloko kolia ayebi te siko kisi wana mama ipseki il faut que la kaika ka soka zolia ye moko biso lelo tuna na peti toza la père moko ke musalo zongi o mileli papa pe aye père mileli eza mabete parce que ya defa toza la pe papa ke musala tongo yozo kende ya pourquoi olambi o servir yeto olambi otikeli soka ye akoti pas se servir eza na mabete bande konanga mama ebite ke leka na kisi atela mobile na biloko olia kaka susi wana kolela tala ya defomoni conscience na biso batu ya et travailler kata na sima ya kisi okoza la kisi ngo ezandeni ya conscience na yo ko travailler kaka l'équipe kota kenda tango ya libengisa kie na poto faso bazanda babande kozala na ya na ye vraiment ya moko boboto azwa ki penza l'équipe penza do leki penze pare kutu na batu misa za koloba kute ke mwana mama kulutu abande ko se présenter kaka leki na ngai mwana ntuka na biso leki na ngai mwana ntuka na biso batu misuso kane tozala te na famille babota biso boyenga mwana ntuka toza boye nde batu misuso baza oyeba na bango kete bango babota bango ota wana mwana mama kulutu na bango façon oya ya bande kozalela na leki na etango ya kisika leki pe quand même na sima ya kisi mais conscience na epe bande ko sala kaka yaya jo mususu kaka vandi azova na ndaka za ko lela souci côté li yaya mobala ke ya kangi biloko akei bakende oboko la zemi ngana botate ça fait tellement mal bande konanga tellement mal likambo ya kozanga kobota oyo bande konanga tebite wenze nini obateka atabana ke bateka bana wenze tel tikana kende osomba tona tsana matrice tona chao soki wapi pona bota oyebi ezana douleur o esala ka mutema niti ezoka likambo o babengi kozanga mabota elelisaka tongo midi pourquoi toka ntate ke na église na to kenda ko tondala mutu na mutaka na sujet na ye okomona tango susu na église boza 100 sur 100 la tango susu pe 45 bazana problème ya mabota ale la tongo midi pourquoi kaka nena loba lisolo ana o ezana mutema mutuna na oyeba to yeba te elongezo ngala
nzoto kitoko me kati ya mutu mutaza kokufa bandeko na nga mwana mwasi alobi mama Bijou leki na nga nalingai na miboma nakomi komituna na binzambe pourquoi na bota te leki oyanga aye kaka lobi mobali na nga tezemi ça veut dire ngande mutu na bota te lisumu nini na sala avant du jour mosusu na ndako yoki telefone sonné leki na ya bengi atali fona lobi na yamba to na yamba te na blessé de guerre alobi na yamba to na yamba te alobi te na yamba ayambiye leka epseke ya naza kusa na soir na yo so kolinga na ya na ndako ya epseke na rappelé on a sima ya kati phone a prier avant na prier alobi abenga pasteur na bango quand il ba bon de la par exemple ba prier ka o ya ba téléphone apesa pe sujet na ye et pas pasteur na bango pour ba bon de la po na ye tant abengi pasteur na bango a expliquer pasteur alobi te yepsa ya lokola alobi ya na ndako tika ya oya koyoka nini oyo azana ngo besoin mais avant aya na ndako tika to sala prière ba bondeli pe na pasteur ba bondeli ba sali prière et sili pasteur c'est qui rappelé yepsa ya ale karandako ba si pe prière et a tomboli téléphone ay ko rappeler alors bon problème te ya kananda ko na ozala à partir RTL l'équipe a épé nandako quand elle pas fongolé zemi pe pusani penza ayambi épé à côté nandako bavandi ba sololi est-ce que mandeko oyo to koma na place ngano to salango ngana yo to sala yango to ko sala yango penza na yebité parce que mutu na mutaza na façon na ye oya koki ko réagir na yebité lekita mwaye na zemi penza ko o mona penza zemi kole zemi penza ya mobali nanga en plus aye mon côté aye na mobali atika na voiture ya aye na katanda ko wana pa zoya atika liko epsa mobali na epete ke nazanga boye to boye atika lipe ko lobata lobika nazo keso na grand-terre mobali pe apekisa ki ete tango aye na ndaka koti grand-terre atuni omela nini amela ke le côté grand-terre lobi aboya ki na yeloka omela na força qui était avandi ayelinga poudre alobi yaya nazo comprendre te tant nazaki na fri nasakoya mama apesaki nga iloko oyo ayisinga oyo ezali protection pona libala na yo soki olambi soit nga natelaka mobali na yo na kati ya biloko wana soki azolia ifale aka ye moko soki azolia neti ye moko wana na tie mais soka olia neti na batuto na yo na kotia te bande kolanga nzamba zala bien God is good bande kolanga yana ya leli asimbi kisi azui poudre ezala ngote ke o kisi ya mwindo kisi ya noir o kisi alobi kaka mama Bijou textuellement poudre kaka otopakolaka mais siko ezana solo ya kisi mais ezana solo poudre te mais pembe ezaka ka textuellement pembe kaka ya poudre bande konanga yaya lobi na zwa ki poudre wana to solo lina epene c'est problème ezate ah bon mama lobaki ke o eza protection po chaka pona mobali nanga libale panzana te patati patata alobi yes eza bongo sister ndeko mwasi ya na biso azui poudre wana sainini asimbi yango atikali nango pasolo le pesile jeune fille pardon abimi akei nae kokenda ki pe mwana mwasi atikali abengi pasteur na bango alobi pasteur tala makambo eza ya minene leki nanga koya yaki mama kuluto mama na ye apesa ye poudre amema na poto po atelaka ye na biloko soi-disant azo protéger libala na ngai donc yango ti lelo mobali nanga soka komi na niveau ti azolongwa ndako akende epai ya leki na ngai problème eza wana pasteur alobi garder poudre wana tokosalaka bapriere comme d'habitude mais poudre koboka ngo te ifuka kozala nango wani kozala neti témoignage to pe symbole oyo okobanda kolakisa yango soit na famille tant que ba problème eza nanu pasteur ayebisaki kaka kose déranger te lokola papa akei bake kobokola zemi komitungisa te tika ye papa wana esika aza akobima un jour bandeko nanga oyo ezali neti deuxième volet
mama bengaki na bande koneso obo benga nga bolobi mama Bijou lisolo sali pasi makasi de commencer boma libala te atika mwana wana bota récupérer mwana atika boma libala na yete sikona kaya boye bande konanga papa ye moko akanga bisaka bima akenda na ye mwasi atikala ye moko malgré sister lobi ya malgré ça mutemeza ya kozoka nazo bondela nazo kokate mutemeza ya kozoka ezotanga nazo senga kanzamba pesa nga pe du cœur kaka ye muta consolaka soki nzambe te eza facilité ba mama ba papa j'espère que lundi vidéo biso nyonso papa na biso ne tolo baboye asana ndako te abima akenda na ye mama atikala ye moko mama atikala ye moko bande konanga mama sala ndenge mama asala ndenge nini bande konanga lisolo oyo et bouleversé nga na mutu na monite bande konanga obengisa leki obengisi yaya obengisi koko obengisi tokomi na point d'interrogation tokomi na équation ya point d'interrogation mwana ya mama kulutu donc mwana ya mama kulutu penza mama leki abimi mama kulutu abimi mama leki abimi mama kulutu alandi bande konanga mwana ya mama kulutu ya kodefate ndeko mwasa sali yango kana bolamu alobi aya poto ezala mboka ya mutu nyonso akozwa libala abongi lobi pasonga libota na ye bota la gentillesse tolanda no fule nzembo o ya frère Jean-Pierre Kiawana ya gentillesse tokozonga susu na plateau. Merci beaucoup, à suivre. Merci. Mwasi Mosamalia zala simple soki okutani na moto oyo ayebi valeur na yo te akoki na ye kopesa yo mai kasi na kopo ya plastique soki nayebaki gentillesse eza bolingo te Nzambe apesaka te souvent oyo tolingi kasi apesaka oyo eza bien mpona moto mai na mbongo moto aponi mbongo Nzambe na likolo apesi ye mai po ete mai ezali bomoi po ete mai liloba na ye gentillesse eza bolingo te Nzambe apesaka te souvent oyo tolingi kasi apesaka oyo eza bien mpona moto mai na mbongo moto aponi mbongo Nzambe na likolo apesi ye mai po ete mai ezali bomo po ete mai liloba na ye ngaye soki nayebaki utakala nde yo Nzambe papa ya bana bitike mbele na lelaki te mokolo papa Kiawana kufaki nalingaki nakumisa yo Shiloe soki nayebaki penza utakala ye nde yo Yesu mobali ya bamive mbele nayebisaki mama Ana kolela te ozwi mobali ya malonga akosaka te asundolaka te Shilo soki nayebaki vraiment utakala ke nzoto na ngai te pelo molimo na Nzambe na babilanga bosova mokili oyo soki Potifar ayebaki ke prison azobwaka Joseph eza polobi aleka ye na bagrade lokola mpe bato balula na bango lokumu nandimi te
nandimi te lelo naye papa olimbisanga nayebaki te nazalaki nano mwana nasosoli kombo na yo ebanda kala babengaka yo ancien des jours babengaka yo ancien des âges yango olingaka te makambo eza na moti yango kotaka te makambo ya mikolo oyo naye si je savais oh le Saint-Esprit est descendu du ciel il n'est pas rentré il demeure dans le cœur de ceux qui croient en Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur comme Seigneur et Sauveur j'allais changer ma façon de prier oh. Je n'allais plus lui faire les va-et-vient comme il s'est passé dans l'ancien temps comme il s'est manifesté au temps de la loi nous vivons le temps de la grâce oh maye si je savais oh le royaume de Dieu appartient aux violents j'allais changer ma façon de voir les choses j'aurais commencé à bénir l'œuvre de Dieu pour profiter de sa grâce maye pour profiter de sa grâce soki profete balame ayebaki mundo ekangaki ezele eza gelu ya nzambe ye alingaki koinsiste te amosali ya nzambe sosola blokage na yo ntango mosusu zelano eza mabe kolinga te nzambe alobisa mpunda monoko ye aloba te soki lisusu moise ayebaki libanga kobeta nzete ezali yesu nandimi talingaki obete makasi kutu akoprefere bango babeta lisolo lokola lisolo oyo babeta na mosinai lisolo oyo babeta na bwiso ardent lisolo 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 soki samson ayebaki ke gentillesse eza bolingo te mbele abombaki sekele na delila soki nayebaki utakala gloire ya tempelo ya mibale koleka oyo ya liboso mbele nalelalelaki te mokolo tempelo ya liboso ekweyaki soki mokili eyebaki utakala nga nazango na ndeke naliaka na monoko ya nzambe partout nakokende soki nafongoli monoko partout nakokende soki nafongoli monoko